esengo makasi ya kobanda lisusu semaine na bino kozala liboso ya baitando na bino na pesi bino penza mbote mingi pe na lingi bino nyonso mingi na ba oyo bamesana kolanda Edem officiel télévision n'est pas yoapi bozwa makaba o bazaka libanda mboka na biso batulaka na kati awa na tombe bino penza bolandi bola mpamba te za sika awa toyaka kopesa penza sango et sango toyebaki te o toyaka ko informer toyaka ko charger batuta mapamba te soki batunde bake likolo ya mobeko toyaka kozongisa bango kolakisa bango esika wapi mobeko zali na esika wapi moto songolo pakala akei Antoine Chilombo Tshisekedi akotambola na bandako ya bato po kolia fufute akotambola na bamboka bato po komona kaka ba immeuble te kasi azotambola pona koluka kopesa valeur ya ba richesse otozaka nango esukaka be na monoko na eleko kabila to mona ki ba chinois ba indiende to basopana ki to bandai ko ebate sese ba bandai ko sala nini kasi lelo Antoine Chilombo Tshisekedi akotambola mokili mobimba po kolakisa bango nini ba congolais bazana nango lobi awa autai kozala na Zambie po koyokana na mokambi ya Zambie na tina kosala pe ba batterie électrique to mesana na ba carburant lelo bandeko ba ko subir kuna pona nini Ukraine guerre eza kuna carburant komi passe lelo yo RDC to kozala penza bato ayambo et to soki ayambo ta mibalete kasi to kozana kasi ya bato to ya bamboka minene oyo biso to kopesa penza ebele to kotombola penza makambo tali ba batterie électrique ngona to kobeta masolo lisusu makasi pona kokota na profondeur ya bandeko oyo bazo opposition lokola motema mabe olo ya kozwa mayele opposant zaka nango pona kokotisa tombola kankita kasi bango bazwi motema mabe batie na cerveau ndenge tozomona bandeko epenge ndeko epenge lobi Antoine Chilombo Tshisekedi aza distrait au moment où Tshisekedi akosala ba makambo otoyebaki te oyo bandai komona na te lie mutalakisi biso ke botala ndenge nini elekaka na mboka na biso tokobeta masolo na Sardou oyo amesana kolobela totambolaka na ye pe mingi makambo etali banzela et mwana mboka na pesi mbote pe na mbio malamu mbote ndeko journaliste mbote na bambeloma nyonso bazwi libako ya kolanda biso na nzela esinga to pe na itangaki ndeko ya mboto kotana na ba makambo etali conflit motema mabe ya ba politique on a biso pamba te lelo tozo vivre na motema mabe passion toza nango c'est parce que toza na ba politicien moko bazaki na bosenga ya kotombola nkita te kasi bazaki na bosenga ya kosala ba faire na bango ko bomba na se ya politique soko tali bien bato nyonso baza na ba politique na baza na ba entreprise na bango olandela bango baza na ba mituke sala ka transport oké na banzela mai l'état za na ba bato te o etambo saka ba masuwa kasi bango ba ministre ba député baza nango l'état moko baza nango te lelo tozo sibi po motema mabeza makasi kasi moi liloba moke Antoine Chilombo Tshisekedi akendaki kokata makambo oyo Sama Lukonde akokai kosilisa te lokola premier ministre alakisaki biso lokola za ministre ya bakatange asilisi kuna kati mbala moko na Zambie pona kosala ba accord na makambo etali batterie électrique na éviter pona yo ozoyamba sango ngo boni. Merci papa Ekolo azaki clair au début na ye au sommet de l'état abetali solo était aza président de tribu Lubate aza président ba congolais nyonso tellement aza président ba congolais nyonso ngaka la exemple oyo azali to monaki kuyoka degré ya kimotema mabeto pe ya end o bandeko na biso batambolaka ya FCC et puis na bato basangana na FCC tango mokonzi mboka betaki lisolo alobi na coalition FCC cash na kosala sentiment moto mon côté ndeko tangi kombo na metizakata za kelongo Rwandais obobinga kasoki voilà kombo na yena metizaka ngo bien te azelungu roi Rwandais abeta lisolo alobi tata Ekolo asangana na diabulu o abengi ndeko Kabila mokolo mokonzi mboka kokata coalition na FCC ne ko permettre ye alongola end mais to comprendre que asenga ki mokonzi mboka kata coalition po bango basangana to betaka deli sulu basangana mokonzi mboka aza exemple ya souverain chef de l'état tango yo au sommet de l'état po ala ki ça été aza mokonzi ya tribu mokote RAE na discours n'est pas aki clair lobi Congo ici ekufa eloko akoyiba ezate bato ba gérer 18 ans mais gestion ndeko Kabila abomaki mboka mais ye po abongisa kubongisa mboka alingite rankine yende ko wana kombo na zo maîtriser bien taza face okula excusez-nga kanda déjà l'équipe kombo na za mo bien te soko zoko katolo bata militant babet militant ya esi de voilà pour comment on dit militant esi de wana ba sunga na photo mais so ba tie photo na ah mais ça mystique photo ya bongo na TV mais ni émission ko beba ndeko wana tellement na maîtriser comment on est bien tenir ba te so za Uganda pour na limiter le nyana za ba congolais abetaki lisolo a walobi
aucun jour mokonzi ya mboka akokitaka na est ya pays. Jour mokonzi akokitaka na est ya pays akopesa loboko bakata. Et puis na luka kona ba etando ikende ngoza wana. Oza crédible te aza molongo moko na ndeko Mike Mukebai. Aza molongo moko na ndeko Tata Molière. O bazo beta lisolo bango mo bazo contredire. Baloba ete Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza mwana ya Congo mutu akoya na changement après quelque temps va changer yango na regretter pourtant obiso to kokola masango babengaka gene ezalaki te ndeko wana amelaka gene lokola Mike Mukebai ndeko wana amelaka gene lokola papa Léon Lembalemba po te nakoloba na yebe loko nazoloba ngam nazoloba na yebe loko nazoloba tango to kokola gene ezalaka te soki ndeko wana soki empenya lobaka po eloko ezoboma ye soka ye mission ndenga na ebwe ataka molangi ya gene ava mata loba ameli ya gene etie na nukwiti yango moni balobaka ba n'importe quoi. Chef de l'état c'est exemple aza le seul président au lelo à survivre Congo aye au sommet de l'état na gestion na ya la 100 jours na 100 jours wana atali intérêt ya mwana wana epenge o aza lokola Rwandais lokola famille na bango aza na capacité te ya kotangisa famille mobimba mokonzi ya mboka en respectable kulikunzi ya mboka apesi gratuité de l'enseignement tuna mwana wana epenge soki na famille na bango batanga classe ofelete et puis tuna ye gratuité wana nani apesa en respectable kulikunzi ya mboka eza tata ekolo bato ba gérer pendant 18 ans ma gestion ba pensa te loko moko na intérêt ya peuple congolais mokonzi ya mboka tango aye à lancer gratuité. Gratuité wana et permettre chef de l'état là que ça a été aucun jour est à Congo et Kokabomaka. Aucun jour est à Congo et Kokomaka est tribu moko. Je crois présent chef de l'état Zaki wana tous les deux gouverneurs bazaki à Katanga et puis à Est. Na ba ministre bazaki wana et puis ba chef coutumier. Chef de l'état beta qui s'était pour la retrancher koloba été aza garant de la nation aza président et tribu mon côté yebisa lisusu ndeke wana soki empenge kombo nazo maîtriser te alobi mokonzi ya mboka te kombo na ye bon moni ba kombo ba Rwandais ba Ugandais ezaka mo pasi pona koluba biso ba Congolais ezaka mo simple yebisa ndeke wana soki empenge nazo comprendre te alobi mokonzi ya mboka aza trop distrait na Facebook asa lokwa Macron te le seul président na Congo o alalaka alamuki 4 heures alali 5 heures comme on est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo soka yebite po na limite aye azela na ata plus de 50 ans akokotaka oya ngai sina kota na oya na mona ndenge chef de l'état travaille na bité a machine ti ba 2 heures ba 3 heures na mona zotala na kamwaka et puis yebisa ndeko wana empenge soki empenge na maîtriser comment na été tango azolo ba ke mokonzi ya mboka sa distrait na Facebook je crois Congo lelo technologie et développé. Yelo la tisika sikawa aval de information pour sa politicien je crois za chauffeur. Monde politique ngana politique. Aza pour cadre yani. Aza chauffeur. Na bo otanga na mutu ande kokumba. Aza chauffeur. Azonga nanu na nzela kumba voiture. Pour politique eza monde na été. Endo asana yango ezo memebongo. Et puis yebisa ye technologie et si échangeant. Échangeant comment? Ngayo na télénion na sape na Android connexion ouvert pona zo information na kozonga tendenge ya zonga kazo radio tana litoi na kozonga tendenge ya zonga ka azwa TV ya noir et blanc abalola kaka luka ten c'était na kozonga te mboka ici échangeant pona zo information en temps réel ceux qui n'ont Android nanga na kozala informer tout le temps ndenge moko na tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azaka na besoin d'information en temps réel ceux qui le loi beti le solo net asa avantier tango aleki na etandoike bato batala rewe batala ki na TV il faut batala ka ke bazela zo ngandako yebisa ye mboka ici échangeant politique basaka na kimotema mabete moto akumisaka député eli oya akumisaka Oya kanisaka un bonjour à Koya na etando iketo pa Koya au sommet de l'état. As exemple tel on a Congo. À ça la marche action tsangu ya 14 personnes ndeko na babenga komone nani. Député eli na bango au mona na mpenge nani? Martin soki nani? Martine soki nani? Martin na metiza ba komona ba bien ti. Député li oya kumisaka. alobi ete akoki ko na changement na Congo pour atanga ki ete tata ekolo alanda projet à 100 jours. Alobara président et alobara député élite. Alobara président et président zak incapable de défendre. A sengi siko on entend tout le monde Tshisekedi alanda projet de société. Na alanda nini?
Alors, on a projet de société en développement. Ça va expliquer peuple congolais, pour comprendre. Peuple congolais, moto babenga soki Martin soki nani, as exemple était pourquoi Nazongi Sabino Bozaramo district a organisé action Tchangu. Babandi marche na Tchangu, ba eti na point matiti. Azana 14 congolais, o bazolande na sima, ba na au sommet de l'état. Soki azaki moto bokotanga pe kombo na ye, il faut asala ndenge Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba de Rez mémoire à sala. To sali marche na 2016. Ndeko Kabila atindi tracteur, atindi etro bende, ba touti Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba de Rez mémoire, mais loko ya sala ki a fongoli voiture na ye akiti, a signe ya victoire, biso nyonso to esima na ye. Mais député Eli Asali action Tchangu marche à 14 personnes. Oh yo mono ceux qui empengo kumisaka tala motolandaka 14 congolais derrière yé. Asali marche. Le col à la police au bateau va gérer Congo pendant 18 ans mais gestion. Batike la biso moi koye ba lolenge ya ko encadrer marche ezalakate. Bato bolié ba piné. Olé ata la marche à 14 personnes bazaki simanaye a protéger ba congolais bazaki simanaye ala kisabango iyo ngape na ko za na gestion. Asunoli ba congolais azo déclaré piné à $20 et puis tant wake azo déclaré piné pas nani et pas soda. Qui peut faut pas azo déclaré piné et pas soda. Yé ba benga qui est pas légal. Et puis tant azo déclaré piné pas soda. Lokola tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aloba ete liberté d'expression na Congo ici et comment pour ndimaraté à comprendre que comment ba sombeli ba piné à $20 bazo tshela ye. Lokola pa aza muta kwiti mulongo na bato na tangi asengi lisusu eloko ya komela bapesi ya mela mutu ya bongo uye na ye na Congo na tête na ebisio Félix aza exemple à suivre aza neloko ayeli biso na mesa Félix azui Congo na zone rouge place au Congo bande ko avancer ti tozaki na difficulté ya crédibilité na mikili ya libanda place moko to ko beta lisolo RDC mutu ayebisio Congolais moko te Azana Éthiopie, Azana Angola, Azana Brazza, autant que le combo RDC Azunga. Mais les lois de gestion de Félix, ba Congolo bazaki na place ces difficultés, bazana Congo. Pour pas comprendre cette crédibilité, au RDC zaki pambate. Chef de l'État a sali 4 semaines na est ya Congo. A quitté na zone rouge, Aza le seul président congolais. Oyo après bitumbu esali 21 ans na Congo moto moko ta abeta Kabila badako kuna te abeta atali solo moko te soki lelo Congo to komi boza ndeko Kabila na koya pe wana aza le seul président oyo akiti na est ya Congo abeti masula lobi makila ba congolais ko kitate mwana wana epenge aloba awa na ba plateau etando ike au 15 jours mokonzi mboka kokendaka na est ya Congo mais fati akenda sala 4 mois et 4 semaines s'il vous plaît na est ya mboka na biso abeti pe lisolo alobi soki alongi guerre ya STT premier mandat ko za échoué yango ba pilier majeur ati ndeko Kagame mutu esi ebaluki motu esi ebaluki ye na Rwanda bia zaka na likama te motu esi ebaluki po nini Yemo Kagame dit que Félix aza civil a isoda te mais akokamwa lolenge nini azo découvrir ba plan na bango nyonso pendant que bazaka na intérêt na mboka na biso na esiko epa ndeko beti basali 18 ans de gestion bato ba eli biso problème na Congo eza ba kombo ba Kabila otangi Kabila tata après koya na guerre topé na mobulu na coup d'état na Congo awa asali accord na ba Rwandais a respecter te alobi akopesa bango une partie est na biso après kozwa coup d'état a respecter te a créer biso ranki na Rwanda a tumbi ba Rwandais awa a récupérer mboka na coup d'état a zui biso ba congolais ya ba soda ole aloba ete na moni lokolo za congolais ndenge tata ekolo alobi toko changer toko bota bato esikate poto changer mboka na bato ba travailler ki na moyibi na bato ba travailler ki na ndoki toko zwa bango to changer bon mentalité biso toko lobate ke toko kokate ko changer mentalité ba congolais te après koya a na Congo ko respecter ba corps na ba Rwandais ba tikeli biso baga na ba Rwandais Kabila ya mwana ye même a sali continuité batali ba intérêt po bango na gestion ezalaki s'enrichir peuple congolais akufa batali ba intérêt na bango o bakoki kozwa ba récupérer ba intérêt na bango batiki biso to souffrir tellement ba Rwandais batali seki bango ba intérêt balobi ba intérêt na bino eza boye balobi ça va peuple congolais akufa na ye tata ekolo tango ayo au sommet de l'état en premier asilisi ranking na ba pays nyonso ya Afrique aluki kimi abengi peyo boya
to solo la kimia kota abandi ko voyager moi na on penge alobi mokonzi mboka va voyager leki ebele azo comprendre te makambo échangera azo voyager pourquoi aluka niveau diplomatie internationale lelo Congo tuzunga scène internationale te tuzongeza grâce à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo waneza rapport au ba voyage pesi asili si rankine na ba pays nyonso ya Afrique à comprendre que Congo tout ça qui dans zone rouge. Ndeko Kabila a tiki biso na ba dette intérieure pour votre information, avion présidentiel depuis 2017, présidentiel je dis, et quand même en Espagne, pour Ndeko Kabila a koka ko futa ba nyongote, moto a récupéré un chef de l'état en 2021 si je me trompe. Ndeko le bon contredire Ndeko Jean Marie Kasambata lobby était Kabila futa ba nyongote. Na lobby yango na etanoke mututu azokanga avant présidentiel et quand même depuis 2017, 2017 na zaki na pouvoir parti. Nani impeignant sur impeignant nani azaki na pouvoir moto azaki na pouvoir bato ba gérer Congo pendant 18 ans mais gestion Félix a récupéré avant présidentiel asili si ba nyongo nyonso ba kabiliste batikeli biso na Congo awo grâce ya diplomatie asali ya likolo aye na pays Afrique à comprendre que ça nous moko ezaka na est ya mboka na biso ndeko mboso azaki clair boso hémicycle alobi tous les députés provinciaux oya koza l'inscrit na mobulu ya este bakokanga ye etiaki milinga na ensemble po bato bazaki wana banozo ba intérêt po gestion de Kabila eza kamikezi 18 ans mais gestion babomi Congo babomeli biso Congo fiti a créé égal entreprise privée ya mwasi ya Kabila président ya Congo. Et puis égal wana Congo Odo. Madame Obi ke ba kanda moko na surtout dossier na bana sana kanda na mopo makambo ya Congo Odo peloba traçabilité ki muibi ya Congo. Famille Kabila moto esala yango. Ba yibi biso ba congolais mbongo na biso ba tongi égal. On ne va pas pesa biso pe na égal ba yiba mbongo na biso ba congolais pour Congo Odo ezaki clair. BG Fiban Kalobi na zozongisa mosolo. Mais le vote est na soni wana famille Kabila yoki ke mosolo ekozonga soki mosolo ezongi na voie normale ekotsa soni ba futa yango na ndenge ya kobatama BG Fiban keza wana l'accès toute traçabilité le même égal wana entreprise ya mwasi ya Ndeko Kabila maman Olive le même égal wana et po bo makongoti ministre économie azaki clair égal akendaka na mibi asomi carton un peu de $4 pour alobata pour bango na ko futa taxe ta n'importe ba ne ko futa ba taxe te pour alobata na tia ngo ata $10 na mbaka $6 par carton azota $80 tala de grec qui monte mama be bato ba gérer Congo soko zotangela nga mais gestion 18 ans et puis ça nga kanda pourquoi pe ça nga kanda zo national o zo permettre biso ba congolais to tsamwa moke pour caisse ya l'état fuluka Ndeko Kabila abomi yango asali ki ngaka ti entreprise privée ya yemoko à libéraliser assurance pour créer entreprise privée ici. Mais gestion à bateau basali pendant 18 ans mais gestion na bisio au kokate. Abomi mama im a créé HJ pour biso babola to kota te bango bakota. Azara na souci ba congolais. Soué na ezaki Congo limwa. Pour votre information 15 parcelles ya miba une semaine to PD semaine na ba récupérer yango bato ba gérer na Kabila bazalaki na yango mais tala depuis batika pouvoir parcelle ya l'état et comment ba parcelle na bango privé to mona yango epa Ndeko Shaddad ba ko délocaliser na parcelle ya l'état azolongola ba caro abebisa na piscine est-ce que ndako ya l'état eza bino tala de grève je suis na Congo ale yo mono epenge oza chauffeur continuer musano ki chauffeur okoloba biloba loba pa mo konzi mboka webi ke degré à mes gestion au Zana Congo. Bon, Pambate, il faut défendre Kabila pour basi basangana na Kabila. Au moni vidéo et salami bakoto ya changu. Au moins on a penga mobiliser bato sima Kabila, ye moto asali mobilisation. Degré à berrer ya bongo. Bosala kangona ba communion webi ki ekoyi koleka. Biso na matete koleka te. Ndeko de ndulu aza vivant. Aye de loko na koloba. Ba mekelo ka bongo na matete ensemble na Ndeko Chaleur azaki na GP pour bato ba gérer pendant 18 ans mais gestion moto toi azaki derrière bango ba pesa ki munduki Ndeko Zoé Kabila bu porta ta atira roulage tisika bakanga été
mais gestion na mais gestion baya na matetelo ko ya bongo ndeko Chaleur ensemble na ndeko de Yundulu po ba meka ko sa moi ki jalelo biso bana matetelo ba ki te degré à souffrance eza na Congo tokoki komona ba bavira boete na ebisio ndeko de Yundulu abanda mbangu ndeko Chaleur heureusement intervention de la police et yaka est protégé ndeko sénateur en vie Joseph Kabila soko ko sala ka berer ke bato ba kumisaka yo bongo oyena matete okokitana mutu ko banda mbangu ya kosakana te po biso ba matete bakosaka biso te moto a géré ma bena Congo fois leka yango nazo rappeler peuple congolais député lokola Léon Lembalemba o achaka nanu kwitsa milaka gene avaye liboso hémicycle bokoki jamais ko votaka bango député lokola Mike Mukebai o azo comprendre politique bien te bokoki ko votaka bango te bo votaka moto pona polo te bo votaka moto pona 5000 te bo voter moto akwana hémicycle apesa encore nouveau souffle ndenge mokonzi ya mboka alobaki mboka esi ekufa ye aye pona kobongisa mboka eza 145 territoire kobongisa mboka eza projet Tilegelo kobongisa mboka eza 0 trou kobongisa mboka eza place mokonzi ya mboka membiso G20 place 20 pays du monde bavandi bazo décider ndenge nini le monde entier kotambola aucun président a pesa biso chance kombo moto amemi biso wana po drapeau RDC ya kombo na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo COP 26 place to robeta lisolo ya réchauffement climatique aucun jour toyaka Gabon to Afrique d'ici nde bande koya grâce à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nde to wana aza meilleur stratège du monde ezaki jale loté pour ba niveau ba différents magazines et l'objet aza le plus meilleur stratège du monde pour ba comprendre que difficulté ezaki na RDC aina yango augmentation ya carburant d'ordre mondial biso ematité pour toujours président aza crédible comme on a Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo grâce à 3,5 milliards ya réserve ne permettre biso carburant ematate to utina maladie ya COVID-19 économie ya mboka na biso eza extraverdi il faut tout importer libanda pour permettre l'économie fuluka pendant maladie ya COVID-19 et paralyser le monde entier France a l'eli ba pays mineno to benga ba tout puissant ba l'eli mais biso grâce à crédibilité à tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo to triple budget ya mboka Félix azana eloko akopesa yebisa mwana na epenge désormais a comprendre que soki Félix ité famille na bango bazoba le roi yeba okome belé pour gratuité de l'enseignement ne permettre bato batanga bakoma bwanya lokola ye basalaka politique na NT mwana mboka to eta masolo ya IGF ba kosenga ba député bazo senga IGF aki kosenga pardon na parlement soit basambisa ye po ani akende kokosa guerre na est eza makasi wana azo seka bibembe o ekufa bato bakufa na est wana soki alobi ete bitumba eza na est te yango mona beteli yo mutu lokwa papa Léon Lembalemba mutu alakisaka tout le temps ndenge bazokata bato machete po ba invertisseur o ba ko talibana baya ba bayati ezani na imona ba député ya sala ngo po ete ba te pendant tata ekolo akoganga ete ba invertisseur bana Congo atangela biso eloko moko ba député ponga ba député na omekise bien o bazana bwanyati o ba milaka gene bangu wana ba député o bozo déclarer ndeko jila lingete akende IGF ezaki simple instrument depuis Mobutu moto apesi yango fallait kombo na ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo babi me ko kosa bato te ke guerre ezana te nazoya malembe na kolakisa yo degré ya gestion ya bato wana IGF simple instrument et ite tango kondo Etienne Tshisekedi wa mule tango tata ekolo Félix aye ezalaki déjà tata ekolo apesi yango sans pour en époque na gestion de Kabila IGF ebengaka ye etuniye est-ce que nakoki kokende kodite place intel ndeko Kabila ebisiete wana DG kunaza ndeko ya mama na ngai kuna kokende te oncle na ngai kuna koyate mwana kasi na ngai tango kondo etenje tango tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayo au sommet de l'état simple instrument changement ekoti tango to otanga ba changement na Congo ije faisait changement différence eni na mboka na biso Congo ya kala à l'époque ndeko Kabila luzolo bambi azaki clair 15 milliards chaque fin du mois écoute na poche ya bakabiliste wa luzolo bambi Congo ya kala ezaki traçabilité financière emona na raté moto akoya na banque ayibi kanyaka ya l'état amemi na ndako na ye akolia ndenge alingi
Alors la différence avec Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo au sommet de l'État, ce qui obimisi kanyaka l'État, IGF audit na entreprise na yo. Ba ebisio pesa biso traçabilité financière. Mbongo ya l'État ozwaki eke wapi. Soko sambi bienté oyibi na 12h30, 13h sangwe pandani, il y a eu détournement dans notre pays. Changement na Congo nango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Moi na ne pengena limita za na Congo. Pour ceux qui moto za ba difficulté za nango auti tromboka. Omoni place oya azaki zamba mingi kota la TV azaki na moi azaki mingi kota la TV. Mais makambo internet ça éviter. Pour votre information, ben information à temps réel ndenge na za na Congo. Ceux qui n'ont pas besoin d'informations en temps réel, oh ya koka kozwate pour azana maîtrise te, makambo ya Facebook a yebite, azana WhatsApp te, azana Facebook te. Yango fo beta lisolo wana, makambo ya Google pe a yebite. Soka yebaki Google, ba réalisation ya mokonzi ya mboka lelo eleki tellement ebele. Donc na zozanga même moya kotanga yango. Kozo tinda ndeko penga genda koluka na Google ata msala. Asa l'effort. Technologie essaie de développer. Kozelaka ke loko na etandoike eza pasi biso ba politique boye na la téléphone nanga naza information en temps réel yepe moi na ona somba Android soka kokite alukanga na kolukile mo Android moko ya moi bien pour mikolo kuna moni ana ba veste bien te a foxé ba veste mso zola taloko la joie la ta jaune jaune a foxé ba veste jaune bongo la ta marate na politique aluka Android ye moi na ne penge aluka Android batela Facebook Batina WhatsApp. Ayo kasiko elengi. Il y a information en temps réel n'engue zalaka. Je crois pas à oser encore voir et pas mon kondiamboka pour le baïté tata ekolo za habitué na Facebook. Yo moni habitude oyo lobi eza lokola yo ndengo zaka tout le temps na Facebook. Ozokta la marque ya camion ni ebimisi ka pona kumbate mon kondiamboka zaka prêt pour l'information. Lokola zaka na besoin d'information en temps réel ndo moni alandela kaya. Siko ndeko jila ngeti ya lobi makambo tali insécurité bandeko balobi guerre ezali azokosa investisseur guerre ezana mboka te po ya lingi bato baya kasi azokosa bato guerre ezali bona éviter pona yo ko kozala libanda ya pays na biso Congo neti ngai na yi politique soki na ke libanda ya mboka nanga kobeta lisolo ete Congo mobulu ezali 13 coups d'état na Congo changement ya te 13 coups d'état imimelo ko mokote parce que ce pacifique ne permet tout comme article 64 est clair Congolais nyoso telemina moto akobula yo au sommet de l'état na coup d'état ezanne moko na bomba lingi ndeko jila lingeta kende libanda aloba ete na Congo mobulu ezali eza porte ben vertisseur te tata ekola zo ganga na mongo makasi babia senga bolimbi député nyoso o azo kanisa ete il faut ndeko jila lingeta ya na bar ndenge colonel Kanyama aza bar pona kosamba suite ya gestion ya ndenge bakanisaka changement ya kuluna il faut opération du Kofi ba tirer un bout portant ta le loazo samba mais batindaki mais ta la différence ya Félix à comprendre que toi ya kuluna eza gestion ya bato ba gérer Congo pendant 18 ans gestion ya lobité na kosala kola bango te ba sali arrestation ba kuluna bato ba lobi opération de Kofide et pas tata ekolo pour bateau ba gérer pendant 18 ans mais gestion baloba ba koki ko changer ba congolais té okomona gouverneur aina libulu alobi mboko ekobonga te mete Félix même gouverneur ozawapi na lobaki on awa tokobota bato ya sikate pour to changer Congo allemand de est pour ba bongisa mboka na bango babotaki ya sikate ndenge tata ekolo pe ya kusala yango po ba kulu na bazo éducation kanya makasisi mama baleli babi sili opération de Kofide bana batu kokufa. Après 6 mois, Kuluna tindeli maman Nimbongo. Maman lobi mona zaki inutile na société, mais lona kolia kanyaka na na tuna maman moko na matete. Yo ebibiso na matete, tuza apena yo usantaki ndenge matete ninga na kaire moko. Maman na ebisinga président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo au sommet de l'État, il faut à ça là 144 ans de pouvoir renouvelable une fois. Jara maman na soko betele lisolo ya koloba ete jila lingete akende libanda aloba ete mboka na biso eza mobulu ben investisseur bayate il faut bazala ba kabiliste il faut bazala ba katumbiste il faut bazala ba mpenge soki mpenge ensemble na député na eli il faut jila lingete akende apesa sango ya malamu na mboka na biso pour permettre ben investisseur baya yango na ye encore na article 220
oyo elobi ete nga nazopuya yango nazosoutenir yango. Merci na ndeko Lambert Mbende ya lobi mokonzi ya mboka tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mais comme isinga po batuni ye ozana ni alobi Lumumbiste bravo na beteli maboko. Ndeko asa Lumumbiste. Ndeko Lambert Mbende pe aza clair. Alongwe Kabili. Alobi aza Lumumbiste luka yo tuna ye. Makambo nazo baso nazo kosa. Aba aza Lumumbiste. Ndeko Lambert Mbende pe alobi article 220 où eza verrouillé ezala déverrouillé. Pour permettre na mokonzi ya mboka tata ekolo lokola azana ba projet kitoko a triplé budget pendant la maladie à Covid-19 a sali l'espoir ya minene pendant que maladie ezaki na Congo balongola mandat na 5 ans et comment 7 ans et en plus tango ba kolongola mandat wana jour eza verrouillé jour ko za déverrouillé mandat tout mokonzi ya mboka a sali 3 ans oyo na mai to bandeli mandat ya sika 4 ans renouvelable une fois. Biso peut tout appuyer. Et puis biso peut ba congolais. Lokola miso esi fongwama to telemeli ba député o nyonso. Ba yaka devant hémicycle ba tsaka kwiti. Lokola ndeko Mike Mukebai, lokola papa Léon Lembalemba, ndenge moko na député Eli, moto abina ka likolo ya podium. Asa crédibilité. A gagné bateka yango lisusu te. Mwana na epengamila ka gagné chaque tongo. Yango moni biloba lobeleki nazo senga na autorité ya mboka agene na Congo ete kamakate boko senti réflexion na haine tribal o ezaka pa mono epenge ekolongwa ndeko langa bandeko ya Moïse balobi ete Antonio Tshisekedi ya kubanga ndeko Moïse Katumbi pa kondima ko appliquer loi de père wana eza kolongola Moïse Katumbi pe kubanga na ebisio ndeko langa mutulo wa Moïse Katumbi chakwe ata to chema ponomi lelo arobimana 3 voix te tata ekola ko banga ete atika mabozolo arobimana 3 voix te nga na zoebisa kolandaka makambo basalaka wana te soutenir Martin Fayulu match moko ya football uti ko beta makuna lumba sho ba acha Martin Fayulu maboko kolandaka te nga na zoebisa yo Moïse azana kolandaka te c'est un commerçant politique moto ayebite na pesi bino information c'est pas un bon politicien c'est un commerçant politique donc aka koluka mbongo na politique a gérer na ndeko Kabila moto kotanga wana après mes gestion ensemble na ndeko Kabila lokola bazaki na bakoro ba signa obiso to ebite ya molili tellement respecta kité akimi mbango libanda na Kongo zakate ata face nzambe na Félix ane loko opesa na Kongo ate longi na ye na émission soko batali balaki longi na TV na tendoike bakangi chaîne na yo yango na opesa conseil na ndeko papa Léon Lembalemba tika gene depuis Félix a une gestion na ye au 15 jours bakanga chaîne na yo makambo tu lo baka façon yo bimisaka au 15 jours chaîne no ekangama na ebisio changement na Congo kombo na yango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tokoki ko banga ndeko Moïse Katumbi te aya proposition ya loi ndeko Tchani non elekate eza proposition to bomba mais même ngai na côté le na moto tout lelo ezaki somo même ngai na ebisio lelo soki to hérité ba Rwandais ranking po bato ba jiraki Congo bazaki ba nationalité te ngai na yi congolais de père et de mère ndeko Noël Tchani voix na yo wana proposition ya loi na yo biso to asima na mais pesa chance na ndeko wana saka na 3 voix na élection paiement pesa chance to la kisete ba sondage ici et lobby sika soki to kina maponomi tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asa na 75%. Toina moto tozo banga te et puis nazo pesa conseil na moto toi ko na 100 chaba na yi. De mapango na lembo ko 50-50. De mapango na matete ko 50-50. Soko tshembongo bwaki. 100 chaba na isika ni botia. Na présidence pour moto a postulé. Opesa mbongo Félix aza candidat. Sika on a pe erosation makele balobi ete basimbi pona ni basimbi essay wana te balongola mambo essay balongola pe mambo ya monta wana l'équipe nzebe te bakoki kolongola même moto to akoya lokola na acha libaya na Félix ubwaki mbongo wana zila tata ekola sa de mandat ndenga lobaki et puis na kamwe ndeko Martin Fayulu et puis ensemble na mwana na penge bazo senga conseil 6 et kamwe singai bazo senga conseil 6 mokonzi mboka azaki clair alobi akosa demanda soki bozezela ete glissement ya ponde ko Katumbi aya asenga poste ministériel ponde ko Kabila aya asenga poste po
bateau ya eside baya basenga poste ministériel ba continuer ko tshaba koka jambe osambo toke na maponumi moto aza makasi yo moto lobaka député Eli yaka na maponumi lakisa bokasi na yo soko oza député Eli yaka na maponumi mwana mboka siko to beta moi tout ça na za botinga utia moi point na makambo itala ki premier ministre et même ministre wana oyo azosala na pouvoir oyo ya bino ya UDPS oui ndeko sama zotambola penza enzela moko na tata ekolo te pamba te ba benga ke moto ya mbopa kotia kimia kasi akesala discours moko boye bapaya soki bangi baya basengaka permission bayebaka bakolomboka baza eke penza mwa mopanzi e abi bale lisusu ndeko tanga akendaki bongo akendaki na bapiero piero akende na aéroport kuna na video azotala azokamwa ndenge nini mai ezotonda yo Tshisekedi abongisi ba aéroport te abebisi mboka toilettage ici et salamaki yemo garde de la nation tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azalaki wana pour vision ya makambo tout numéro 1 ezalaka ye même ndenge tokomona ndeko Gentini Ngobila aosala la différence na bato ba gérer 18 ans mais gestion na différence na ndeko Kimbuta azalaki au sommet eza yete ndeko Gentini Ngobila eza tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour yenda aza visionnaire numéro 1 donc kolanda wana te ndeko Sama Lokonda mokonzi ya mboka azalaki clair à la différence avec bateau basala 18 ans mais gestion poste ministériel ezongara kombo ya intel kombo ya intel kombo ya intel te lelo ala kisibiso ndeko Yves Bukulu première fois na aya na ministre du tourisme à Sal Espoir deuxième fois na ministre jeunesse à Sal Espoir ala kisiete poste mon côté za pona congolais moko donc kubanga te soki premier ministre na biso tout le baki ba président du parlement debout toza prêt à dénoncer soki mais gestion est pas inaye kubanga te ni manima ezoya okosantia kokuya ndeko Piero alobi Tshisekedi azokoka kobongisa ba aéroport te alakisi biso ndenge mai etondaki ta mvula ebetaki eza salite makasi wana na loano place d'ailleurs dossier quoi on dit aérogare on ndeko Kabila asi ali mbongo esengaka fait tongama à la différence avec Félix lelo na koyebisa yo ake Qatar akutena président Qatar ba beti masolo concernant aérogare au mbongo si ebima. Et on a vu bato ba gérer 18 ans mais gestion ici baliaki. Mais tata ekolo a sali effort. Une fois encore contraire. Atali niveau nini ba éthiopien bazaka na Congo ah mais lelo biso na éthiopien na monde l'aviation to côté le matin. Abeti fara na mokonzi ya Qatar polo lenge nini pe Congo to ko bénéficier na monde l'aviation. Lelo diminution ya prix avion et salama na eza grâce c'est un peu makelele bimaki na yango na yebisiye soka zo penser ete gestion Félix 3 ans Félix l'équipe 18 ans pour ba contrôle ezaki respecter te ensemble na ndeko Kabila mokonzi ya mboka azo continuer toujours na ko respecter yango donc soka lobi ete tobongisa ba report te avant ndaka na Congo te mwana mboka na bandi tokomoko mala suka na ebité ko 30% ya augmentation ya prix ya salaire ya ba fonctionnaire batika ko sala yango te ya zo mona yango te na mwana na epenga zo mona te. Après un mois, 45%. À gérer le quoi, Macron da sala rende Obama ça. Le seul président du Congo à travers le roi Macron comme Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kamwa kala la katendenge nini. Nazala na oyangai tiba 2 4 mon konziambo kana la réalité et comme ça ngamoko na onimba mais la réalité et comme ça ngaza le seul président o alingaka musala makasi. Il peut avoir le seul président pour moi on a conseil des ministres à représenter moto yé moi na penga kumisaka tellement za soulard ataka kuti makasi na conseil des ministres ndenge mo konza sala ka été azali banda pays m'a représenté aza n'importe qui était Félix aza moto à la kisi lolenge ya gestion à la kisi mais gestion ya bato batamboli pendant 18 ans mais ya mes gestion yé ayi ko corriger yango à la kisi bango été lolenge nini batamboli saka pays 3 ans plus que 18 ans. Et bon, on sera 18 ans. À Betali, sur le budget, 25 milliards, mais à l'île de Kendelelo, na yebisio, jour mokonzi mboka, a considéré sa demande na ye. Obi ndenge banelaka Kadhafi. Ndenge biso pe na Congo to kolela ya, to ko single 3e mandat. Jour mandat ne ko koka, sali premier mandat, 2e mandat. Soka linga bimisa dauphin na Congo bule bandi. Ndenge balela Kadhafi, ndenge to ko yebisa ye. Rumela na Congo seko na seko mwana mboka tokomoko na suka na ebite so ko bakisa nini
tokomokoma na suka na bandi ete okopesa numéro ya téléphone na bai oyo baza bosenga ya kobengo na nzela mpenza ya singa to na nzela ya nkoma. Ndondo Sardou, président du Parlement de Bouginsa Koumatete. Plus 243 89 67 46 727. Tous les peuples congolais sont derrière Fatih. Changement na Congo Kombo nango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Alongoli Congo place to bande ko yate ayena biso. Apesi crédibilité. Asilisi ba nyongo nyonso ba kabiliste batikaki. Ayena biso na G20. Place au président Morote ya Congo aya le seul pays africain qui place où il y a 20 pays il y a monde entier. Drapeau RDC et Télémiona, ils ont grâce à Bokassi naï. COP 26, place où tout bande koyate, ba intérêt na biso, bande ko zoyangote. Il faut tout kutana président Bouania, lokola Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ndenge balobaka, mwana nyoka aza nyoka, yepe aza nyoka. Diplomatie na yango na Congo, aucun président azala. C'est le moment na bisibino tous les peuples congolais. Toi adhérer na IDPS pour Mikolo Kuya, tous les loko tokopesa. Tous les leçons au tokopesa bana ya Congo. Changement na Congo kombo na yango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tosuku isi tukutani penza mbala sima.